Qu'est-ce qui se passe entre Félix Oise, quoi, na idole naye préférée, na légende naye, musicien de rêve naye, Koffi Olomide, Obiso Tozobenga, légende, monument vivant, na musique na biso africaine. Magambo na kobimisa na vidéo, eza ba analyse ya makambo yo zotala na réseaux sociaux. Alors, soba osepeli na émission, na ba analyse nanga, botchelanga ba j'aime, ba commentaire, soki eza. Ouais, au fin, en tout cas, place na bino ezawate. Mais ceux qui n'ont pas abonné, abonne-toi. Les analyses continuent. Et là, on a kolobana ya liboso. Félix Oise, quoi, ceux qui vraiment azana conscience. Anga ki amona nanu, banzembo oyo ti ko bimisa. Ya un mois oyo abimisa ki des génériques. Des génériques, on a ezalaki déjà alarme munene ezalaki ko lakisa ki Adidas na ye wana ekosimbati. Eko simbati. Batu bazo tala yango te, malgré engouement ya ba communication, ya marketing, ya publicité, ya Adidas, ya rien na ye, batu bazala ki penza intéressé te. Et puis, température ya communauté, nenge to yebi, nenge to mzo mona makambu, ba miziki eza ko kene na poto, température ya miziki na biso to zo tala yango na ba réseaux sociaux. Qui parle? Qui fait qu'il faut la communication, qu'il faut la promotion. Nous tous à comment na niveau ya Félix Oise quoi. Mutu a promotion azala kité. Mutu a kosa la communication azati. Mutu aza komi bomaye moko. Eza Félix Oise quoi. Koluki sa malheur pembeni musikate. Malheur oyo omemi na musique na yo Félix Oise quoi. Eza yo moko. Avant nous donc malheur na yo ebandaki déjà avant stade de martyr. Koko c'est la Koffi Olomide makambute. Oh mikolo moko boye ba main noire papa main noire ya makambu na yo ezayo moko main noire ya makambu na yo moko ezayo soki tozoyo kananu nini kombo na yo Félix Oise kwa ndeso toza koyoka kombo na yo kutoza ko vibrer c'est grâce à réconciliation ya yo na Koffi Olomide nzembo ya opiri bat balinga koyoka ngo yo moko o sala ki publicité ya grandeur ya Koffi Olomide savoir faire ya Koffi Olomide ndenge akotaki na studio asimbi guitare abandi ko déchiffrer nzembo yo moko osiaki ko sala ba analyse na réseaux sociaux kolakisa combien mutu wana aza grand aza monstre kote ba ye ba banzembo Félix yo nzembo pena ya malonga totikala koyoka yango te ba fan oyo oza kolukanisa ke ozaka na ba fan okimisa bango mukolo chipoi alongwa bafani bakendeki ezana bato bayaki mpona nani ba Jos Diena mukolo Jos Diena ati alongwaki bato naye mpe bakendeki bato misusu bayaki mpona ba Said and Play yo moko mpenza boikote bafani baza te bakultive toyebi totikala jamai komona ata moko aza kosala nini marketing ya concert meme communication ya pamba baza te tout ça parce que oza conflictuel. Félix osa conflictuel osa la osa la kamba ba semblant mais mauvais ceux qui osa na muto ya koye biso vérité vous êtes conflictuel awa kaka okomi ko ozo matisa mafuta ozo loba lobole ki na ba émission ebele pona kolakisa ki falinde danger batu nyoso okomi komi kusala ba contradiction ya ba interview moko osala na ba réseaux sociaux mengana okota kuna te. Concert na yo ya Adidas elingaki esimbate ata soki bati kaka obeta Félix olingaki otondisa olingaki okoma kutu na moitié te wana vérité à part lokuta ba réseaux sociaux tozay ko lobanga na zay ko meka ko loba ke no okolekisi déjà nombre ya moitié ya nombre ya ba billet mais oyebi bien ke otikala jamais ko koma na niveau wana ata soki lelo ba annulé Félix Oise quoi ba annulé concert o annulé ango ozongisa ngo na décembre eza soni mutu eza kosala yo papa concert na décembre pe ekobeta mate wana na pesho penza parole d'honneur parce que ndenge makambo za koleka ndenge makambo za kotambola et puis conflit oyo ozongisi lisusu concert na yo ekomi presque ekomi oublié ba oyo ba futa ki ba bien na bango oza kopesa bango moral ke bazongisa billet te base latine na décembre papa bango ba futa ki concert ya juillet ya juin soki eza na tamba soki baza na chance ya kokota lisusu bakokota mena minute oyo zongisa na mbongo na bango zongisa mbongo na bango
Parce que concert ya malongo kozala te. Un musicien, aza koya soit disant musicien chanteur azoloba chorégraphie na spectacle. Nde ozoyé la pena batu na nanini na concert. Pendant que za concert ya musicien artiste chanteur, oyebi bien que okoyemba te. Ce qui osalaki vraiment musicien solo avec 5 musiciens, faire autre que beta son à 4 musiciens. Pourquoi yo kozala incapable à koyemba na ba musicien oyoyé na bango? Parce que il y a dépendre de la chorégraphie. Et puis, dans la logique, il y a solo, concert, il y a un côté, il y a un annulé concert. Il faut que l'on ait vérité. Au lieu qu'il y a un problème, il y a un problème, il y a un problème, il y a un problème pour échouer. Pourquoi un Congolais a une incapacité à condamner une défaite? Pourquoi bino toujours défaite na bino il faut bo que l'angolo ba raison faire ba pimela ki e ba visa faire ba tunyoso ba yoki ba monaki ba tu ba chanteur na ba danseur na ba guitariste ba yakite ndambu ba yaki ndambu ba yakite mais avec le PO le faire azalaki nango faire il sait que ata soki spectacle oyo alingaki ya sala na ba danseur na ye na ba biloko alingaki ya sala. Et c'est aussi mbate, mais il faut à présenter quand même spectacle na ndenge ya chant. Et puis batu o bakende ki na Adidas Arena ya feri, tout le monde était étonné comment na mutuaye ba démoraliser ye ayé na ba artiste est complet mais ayembi koyemba koleka ba o bayaka na ba musicien complet à l'équipe bango côté spectacle makambu nyoso ba événement malgré démoralisation. Et bongo yosika. Yayonde olingi okomisango extraterrestre pendant que oza musicien moko boye batu balinga kape yote. Na niveau ya Congo esika batu bakotaka ya pamba na stade. Stade zalaki polele mais batu bakotite. Et bongo ya poto ndozo linga kochela batu makelele. D'abord un soki to bandiko lobela sika makambu ya Koffi Olomide, notre légende. La ki sanga place oyo Koffi akena na ba concert raté. Koffi da na oyo yo muto yo oza idole ya Koffi oyebi binye Koffi. Koffi aza star, aza légende munene. Ba place oyo zo kende ko beta concert. Ye deja aza muto ayebi ndenge makambo tambolaka. Ayebi ke oko beta zero, oko beta poto. Sika yo lingi Koffi aya oza ko invite Koffi aya ko se présenter na ba vide place batu bazate. Yo somo na Koffi azo kende koyemba na ba place ya mike mike ba place ya mabe mabe Koffi aziemba ka ba place ya classe ozo meme na stade place batu bazati place batu ne place kanda na yo ebandaki parce que Koffi ayakite mais ce que selo yo niveau na yo na niveau ya Koffi niveau na yo na niveau ya Koffi est-ce que Koffi okoya na ne concert na yo yonde il faut Koffi abengisa pour apesa yo vi apesa yo nini ba moi apesa yo makambu na ndenge ya mabete Félix Ozar na niveau ya Koffi te sa mutu nyoso ayebi mais po mutu apesa yo makambu il faut mutu alekiyo mutu oyo aza koleka yo ou be soki amoni ke okomi deja na place moko boye Koffi moko ska ye ko tala bino oui mon petit a grandi biloko ndenge wana. Eza na batu baza koloba bilobela ke non Félix ya pesa Koffi banzembu me Koffi atikala jamais ko pesa Félix banzembu. Oui, eza vérité. Bosibo banzembu depuis Félix ya komi yembela. Asala nzembo nini oyele ki ya Koffi. Depuis Koffi Félix oze kwa koma Félix. Banzembu nini ya yemba oyele ki ya Koffi Olomide. Eza la kote ba ya, eza la générique. Koffi Olomide alekiye. Eza la banzembu ya slow. Koffi Olomide alekiye. Koffi akotika la jamais ko kopie Félix. Mais Félix aza photo kopie. Donc akopia kamakambu ya Koffi Olomide. Atika la pe ko koma na niveau na yete. Malgré que ayaka toujours sima ya Koffi. Mais atika la jamais. Félix otika la nanu ko koma na niveau ya Koffi. Tena nenge ya mabeti. Oko pesa Koffi Olomide nzembu. Yo sika nzembu wana pesa Koffi yemba yango, yo pe yemba nzembu wana na ndenge na yo, totala mutu wako yemba mbye koleka muninga. Soki oza parolier, c'est parce que oyebi ke, oza dona yo, mais est-ce oza chanteur? C'est ça la question. Ta yo kananu nzembu ya O Benit, Félix, nzembu ya O Benit o yemba ki, osimi papi ozo yemba.
et puis osa komi benga chanteur olingo sala pe conflit okota na conflit moko ezangatina ezangi ma mutuna makolo e pa ya mutulo kola kofio lomide yo zana niveau ya kofi na na Congo tozo sala moyen so tozo sensibiliser ba congolais na bana banani na bana ba abao yo ba youtubeur ba analyste ba meka ko pesa kofio lomide respect parce que c'est une personne qui a beaucoup fait dans la musique congolaise. Souci ya Félix Oise quoi ozana souci o ba komisa yo na niveau ya ya Koffi Olomide malheureusement et kosimbati muto ata moko te ko pesa yo chance wana parce que na makambu nyoso ba makambu nyoso ozana niveau ya Koffi te côté album côté makambu tu na okolo ba makambu nyoso ozana niveau ya Koffi te ba place Koffi ya kendeke ti lelo na no meka otikala osala yango te Koffi na age na ye a koma na niveau ko pesa ya ko pesa biso idée ya ke URN nezalaka URN na ye muta ye nango Koffi Olomide muta ko abanda makambo ba CNN kala CNN ba chaîne ba États-Unis wana TF1 ya France abanda ngona ba 2000 aza ko kota ngo Koffi aza muninga na yo te Félix na ndenge ya mabete oko sala no makambo na ye na ndimite ke ozana niveau omoni baba banani ba gas fabilis wana baleki yo il faut ko lo baka vérité baleki yo na experience na koyemba makambu nyona ba succès baleki yo concert kaka oyo donc Adidas Arena pona yo ekomi donc ekomi Adidas Arena ou rien mais tala ba retombe combien de fois ba to ba peki si yo ba lobe ke no ozana niveau wana ti basale lokola ba LC ezali na Belgique okiko beta na basale lokola oyo inosbia beta ki atondi saki soki nini la Madeleine sale za wana basale Olympia za na dem soki nini Olympia za na 2000 personnes ba casino de Paris za soki na 1200 soki combien de personnes comment soko kababilo ka mike mikona te ozoki nina ba place oyo okokokate niveau na yo nano ezako komi kuna te Félix ozami disie congolais o teme trop makambo batwaza koloba na réseaux sociaux et okosa ki sape osoki oyoki mais te te dire na yo te tite se mutezo komi sa yo na ba place wana nsembu nini Félix ozana ngo lelo oyo mutokolo ba oh ezako motivé ye nzembo wana emotivé nga na ke kotala na ke koyoka Félix ata soki oye na Canada awana yebite toke ne kotala poza ndeko na biso mais soki batie par exemple Félix ya ye batie inosubi wana mutu na mutu azobeta place na ye Félix kote nini batu bakokende tozala nanu sese tozala vrai batu bakokende wapi obeti na France wana otelemi oke na casino de beta tana ona na U Arena na Adidas Arena wana ba cheka ka musicien mususu ya Congo kaka même date na yo Félix batubakoyate ata so ba cheba pri ya pamba ya ofele batubakoyate parce que nanu un soki ozoye bate Félix soki ozoye bananu te na ndenge ya mabete ubandi carrière na yo na retard age zalaki deja kupusana po ozwa ba fan ezwa katan maintenant eloko esalaki obebisa makambu wana bata oza koya sika makambu ba kombata eye moye o mata ezalaki te wana e blokaki ba musicien nyoso sika après phénomène ba kombata na bata ba kombata ozalaki ko travailler lisusu te bata ba kombata mutu lokola wera bimisaki banini ba satellite azeko misoneka banzembo abimisi soki ba 3 album ezali ba parking toyoki na badiemba banzembo zeko bima Koffi Olomide azai pe kobimisa Félix obimisaki fimbu pe Paul lelo toyoka fimbu ifalaki coupe d'Afrique ezala ba musicien ba congolais babina yango pesaki yango ampleur me boye na boyenga ke leka nango kaka ningi wana mesika olia ko se concentré na banzembo par exemple obi ko zolinga ko beta na poto tala mutu lokola fali ava beta na poto ayaki na formule soki formule 7 fere ava beta na poto ayena dynastie inosbi ava beta na poto ayena banzembo na ozo maboko milai abeti ba yena karis ayezaki na banzembo oyo ezako motiver bato Koffi Olomide eraz aye azalaka na makambu na ye azanga kanzembo te yasika
mais si héritier oyo azana na chemin de la gloire yango zo memaye na poto si kayo ozana nzembu nini album nini oyo eza ko exciter batu bakende kotala yo album ezati mais makelele nde eza ko leka ebele au lieu de travailler na no Félix au lieu de travailler ozokota na baloyenge ya bafali ozokota na loyenge soki ya banani distraction ngana kosukela awa menangina lobalika moko na suka Félix wazé kwa talaka température ya population tala température pe ya musique na yo nini batu bakende kotala nini batu bakende koyoka musique ya kala na ndimite ke batu bakoya na musique ya kala parce que génération eza ku se régénir makambu eza ko changer ça chaque jour batu bayoka yo ça fait plus de 10-15 ans soki mutu ana zalaki na 25 ans a komi na ba 40 et kozala pasi bato ba ya jeune wana baza muke maintenant mutu lokola feri fali inosbi héritier baza na jeunesse baza pe na bato ya mikolo sika Félix ozangi base ba jeune onde baza ko lesa musique mais pona yo ozo kipete makelele kaka olingi ko sala ko banda bitumba ozolo ba pe ko conflit ezongi yo ko ka conflit ya ko fio lomide nandimite ko koka nandimite mais totala kaka ngamu tunabino kaka tokutani bye bye.